Bonjour la famille, bonjour à tous, chers internet, bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Quant à moi, je vais super bien par la grâce de Dieu. Dieu nous fait grâce et tout va très bien. Voilà les lots, na elibino susu recette na biso yasika oyo tokolamba ngombe. Toko lamba ngombe mélangé na potato na loso toko sala loso na biso et kozala ya boulaye mais toko tia tomate te toko sala ngwe kozala jaune mais toko kalingango toko za na besoin épice oyo oyo kotia mwa couleur na loso na biso kombo nango timérique. Tumérique, je crois que bien nous tout boyer bien go et ça la cage jaune boyer et ça tumérique yango wana peli susu tokozala na besoin ya épices oyo pour na ko saisonner ngombe na biso tokozala peli susu na besoin ya épices oyo juste pour na ko saisonner ngombe na biso. Pour na ko saisonner les soussous, na ko za na besoin à garlic, ail, litungulu nanga, na ko za na besoin à green pepper, juste pour na ko saisonner viande nanga, na ko za pe na besoin ya mungwa, voilà, na ko za pe mungwa, pour na ko saisonner viande nanga, pour na yango na ko za la pe les soussous, na besoin ya ko sukolango na vinaigre. Avant tout, na ko suko la viande na nga la vinaigre pour na ko longola mwa bazeye mwa ba zeze mi kim keza la rawana alors et si na ko suko la mo soit na citron soit oti vinaigre 1 cuillère kaka ya vinaigre oti na mai o suko yango viande na yo et ça la ka bien. Pour na ko sala sauce na ko zala na besoin ya tomate nanga oyo tomato paste soko zana oyo te okokipe ko salela tomate ya boîte partout ezalaka nango na ko zala lisusu na besoin ya tomate mbuma pour na ko sala sauce nanga ezala un peu kilo na ko zala pe juste na besoin ya mafuta na kosalela mafuta ya huile na lingi na sala mafuta huile ya mila te. Voilà, restez branchés du début jusqu'à la fin la famille. Na kozala pe na besoin ya ba kip oyo kip simple oyo kozanga te tango bengami africain oyo za oyo ekoki kozanga kate na belubu na biso oyo nde masolo etiaka biloko guma kasi bakib oyo bozomona donc ça un peu ça. Merci, restez branchés, restez branchés. Boko sepela chez Chic Food TV balobi kunande bima bimbote bima bimbote pe selola. Ama morso minene ekozwa mungwa na kati te munso eza neti boye eza minene bo eza minene foko katango katango pourtant l'autre épice na yo et quand tu na kati misuni na yo ya beef soki te ekozala na mungu na kati te alors faut ko kata ou bien surtout maintenant. Voilà la famille na kata ki biloko na nga na sina la kisibino na sukola ki yango très bien na vinaigre na nga. Si koyo nazo le kanetap ya kotia biloko nanga oyo na rapé déjà eza li matungulu na rapé green pepper ya rouge poivron ya rouge na garlic nanga na si na rapé ango bien avant pour na tia na kati ya viande nanga rete. Voilà la famille oyo viande nanga na sukola ki yango bien bomona ki na tia ki vinaigre
na râpé matungulu nanga na râpé green pepper nanga ya rouge na grappa kipe na garlic nanga na niki yango bien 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 là po na saisonné biloko nanga ezala bien. Voilà, voilà, na koleka sko na étape ya kotia. Voilà, voilà la famille na leki sko na étape ya kotia épice na nga oyo. Na présenté ki bino dès le début yango oyo. Na zo tia yango po na saisonné ngombe na nga. Le chapé belé té juste moké. Ya. Là juste qu'on a saisonné ngombe nanga na kotia ngo pe mungwa na kotia mungwa na kati ya viande nanga juste qu'on a saisonné na kozala pe na besoin ya na kozala pe lisusu na besoin ya nyama nyama nanga juste kuna saisonné ngombe nanga naza na besoin ya épice nanga nyama nyama oyo juste boye yango vraiment esalaka esalaka biloko ezala bien. Voilà natie nyama nyama na kotia pe lisusu Nini. Té. Voilà, voilà, voilà la famille. Na te biloko na nga nyonso. Bepis na nga nyonso. Tout na présenta ki bino. Na te na kati awa. Na koza na bezo ya koti. Ape mwa mai mukie. Juste po biloko na nga. Eto ka na koti ango mai mukie. Nous avons un maï mouké vraiment et bel été. Voilà pour un grand bain en moko et bimisara sauce. Et ça vraiment n'a besoin de maï et bel été. Voilà la famille. N'a t'es bilo qu'on a un nion sur awa. N'a kati ya viande nanga. N'a zo le kasuko yo na étape. Nanga et toka. On a 45 minutes. Ezala na moto. Voilà, voilà la famille. Nazo le kaspon étape ya kotia tomate nanga. Oyo to ben réalise anza to tomate à maï, je crois. Na kotia on a 4 sauce nanga. Na kolakisa bien na ko bombe le kote. Boko monango du début jusqu'à la fin vraiment. Lengeni onga na sali pona réaliser le bino recette nanga. Ya journée à lelo. Voilà. Na kote ke lango lisusu mwa temps sauce na ngebela. Na kote sa mwa ta 10 minutes. Po soki sauce e beli malamu te. Tango zon li ana biloko. Biloko e sala kangai. Alors fo kote ke la tomate tan po e bela. Tango zon sa lango sauce na biloko. Biloko na yo e kozala ngai te. Voilà. Kotoko se kotoko. Na ina kamera na nga bandeko na nga azo fungola. Una la kyo milinga. Nani na sali sauce te. Eza juste ngombe na nga. Viande na nga. Eza kotoko. Juste na bepis. Nanu na che yango. Sauce te. Nangi juste na la kisabine. Bomuni ndenge bimisi maya. Na tche nanga ma ebele te mukie. Me ngombe nanga eza deja na mai. Donc, na kotike lango tan li susu. Po elemba. Paske so ki viande. Eza matasi mingi. Eza la ape goute. Telma ba na bazana wako lia. Alors, fo kotike lango tan ebela. Na kofini kango la fami. Na kotike lango tan. Nanti ke la on sou juste 20 minutes
ebela nango nanga pressé te sikoyo koto yo tozo sala sauce la sauce na biso bomoni awa na sina taki matungulu green pepper aye suko na kobakisa tomate nanga na sina sukolaki na sina kataki yango na kati donc okoki kosala sauce te soki ba épices na yo lokola matungulu ebeli nanu te okoki nanu kotia tomate bongo te ekobela te. Il faut le bosso obélissa nanu matungulu na yo obélissa ay na yo obélissa green pepper na yo aprende okoki koya ko bakisa tomate na yo ya mbuma mais lo lenge eza boye na kotia pe tomate na nga ya oyo na Congo tobenga linzanza mais yango eza ya plastique biso awa tobenga yango tomato peste na kotia yango pe nanu te na kozela mokie tomate na nga ya mbuma elemba na kati ya mafuta na nga nalingi sikoyo nalakisa bino lolenge sauce na nga ebelaki nakitisaki yango deja nakitisaki yango deja mpo nalakisa bino matie na na nzungu na ngai te nalingaki bino bomona. Voilà, viande na nga yango oyo mai pe sili siko na kotia sauce na nga oyo nasalaki deja na kati. Voilà, nazotia sauce na nga na kati ya nzungu na nga ya biloko oyo esi elembi viande na nga esi elembi eza lisusu makasi te yango natie sauce na nga na kati na kobakisa yango mai te vraiment natala nanu nde nazobalolela soki namoni supu nango eza ebele te nakozala oblige ya kobakisa mai moke voilà ya nazobakisa mai namoni sauce sauce na nga eza vraiment moke makasi nakozala na besoin ya sauce mpo nakolamba yango tokolia yango na loso nazobakisa mai mokie nazozwa mai mpo nabakisa na kati awa nazobakisa yango mai moke mpo ezala na sauce ezala na supu kwa ntango tozotia yango likolo ya loso na biso tokolela ezala na mwa supu esalaka bien voilà yango oyo yango oyo sauce na nga ya ngombe boye naotikela yango juste quelques minutes 10 minutes mpo ebalana très bien na viande na nga sauce ekota na kati ya misuni très bien koto oyo nazolakisa bino na sina tie nalakisaki bino te de le debit vegetable na nga mix vegetable na nga mais nazotokisa yango na poteto etoka ensemble bongo siko na kolakisa bino ekozala kote nini restez branché vraiment pour kozala desite yango nayebisaki bino eza vraiment repas spécial nanu nasala yango na chaîne na ngai te nalingi juste nasepelisa baabone na nga baoyo basengi nga nasalela bango elubu oyo voilà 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 yango oyo la famille viande na nga ezotoka na sauce na nga na kati nakotikela yango ton juste 10 minutes mpo ebela malamu malamu voilà la famille voilà libota nakolongola lutu na nga nakofinika yango juste mpona 10 minutes nazofinika yango mpona 10 minutes ebela bien voilà voilà on se retrouve juste après la famille côté tout n'anglais les bitanes na ebisi bino suko na koleka na étape ya kosangisa ngo na kati ya viande na nga pardon omoni et c'est les malam malam
na kozwa suko kote tonanga nazo mixa ngo na 4 awa na kolakisa bino pe lolenge nini oyo na kolamba lisusu loso ya bulaye na kotia ngo couleur ya jaune. Donc, tu peux vraiment les lots et pas mon gros spécial des bongos. Voilà, voilà. Côté tu n'as pas les ma casse. On a qui n'a besoin et les bas pour n'a pas taqué en moi, minini. Ce qui est ton cas qui m'a la montée, côté tu n'as que bien la casse. Moi, pour moi, celle n'était l'élu, moi, mingi. Et il faut l'élimba. Viande n'anga l'élimba qui, peut-être, n'anga et puis, il faut l'élimba. N'a pas tout qui s'en a mingi, t'es. Boé déjà, n'a pas tout qui s'en a mingi, t'es. N'a pas tout qui s'en a mingi, n'a pas tout qui s'en a mingi, t'es. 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 Voilà, voilà les bottes. Maï nangé chauffé. Ce qu'on a écouté, l'eau sur nanga na kata maï nanga. On a été timiré que nanga. On a lingi l'eau sur nanga. Ça la moi couleur mouki à jaune. Et ça la na moi couleur na kata. Voilà. Et ça la moi couleur. Donc c'est un peu ça la famille. Na kola kisabino soki loso nanga e beli boye na kofini kango pona 30 minutes 30 à 35 minutes na kofinika loso nanga e bela malamu malamu voilà. Na kofinika loso nanga e bela pona 30 à 35 minutes. Après, na koya ko kitisa loso nanga. Na sina tche loso, hein. Loso nanga eza na kati. Na zo tiki lango 30 à 35 minutes. Loso nanga ebela. Et après, na koya li susu. Ko la kisabini viande mélangé na potato. Accompagné na loso, voilà, to komi vraiment na souka. Ki viande mélangé na potato. Accompagné na loso, voilà, to komi vraiment na souka. Ya repa nanga ya lelo, ya recette nanga, pardon. Donc, to silici. Je crois bien que vous avez. La famille aimez la vidéo, partagez la vidéo. Zambalo la cause en copambo la bisote la famille. Oh, c'est la chaîne la bino bolinga kamingi. Chic Food TV, vraiment. Nazo zela ba commentaire na bino ba like na bino vraiment. Et que ça l'a énormément de bien. Voilà, je crois bien que to silici na komi na souka. Ya elubu nanga ya lelo. Samba Pambo Labino, Abaxi Labino et Bélé, je vous aime, je vous aime, je vous love énormément, soyez bénis vraiment. On se retrouve à la prochaine occasion. Bye. Chic Food TV, l'émission y a bien, cause à fêter, Beloubou y a bien. Bon raté des vacances à bien. Oh oh. Si vous vivez, banalise à bien.